awa oetuka ya Kivu ya likolo o bingumba pe bamboka eke ya monyele ya ekolo Congo démocratique mangbele ya BCG pona bana eke ezali lisusu komwana te baboti bazali komilela. D'abord depuis janvier nanu batu bazwa vaccin te bana bazobota bazwa vaccin te nde awa tango ekomaki vraiment ezaki difficile mutazwa vaccin po ata okomi na 5 heures okozalaka numéro 100 po ozwa vaccin eza vraiment makasi nde donc eza vraiment difficile pour batu baza ebele ba bébé pe baza ebele ba 1000 et quelques de bébés nde eza vraiment makasi bana bazwa ba bébé mwana bota mambala moko azwa bébé eza difficile bazwa baopesa nanu bana ya kobanda janvier oya 2020 batiki bango wana peza pasi pona ba bébé wana bayisaki biso kaka que de vaccin zali depuis mars mais mai ya kosangisa na vaccin nde ezalaki te ntango mai ekomi nakomi wana esika baopesa vaccin mais nazwaka te mokolo wana tellement bato bazalaka ebele nazongaka mokolo bapesi biso programme mosusu nde na programme wana mosusu bayebisi biso toluka nanu bamama 10 nde bakopesa biso wana toluki tokomi 10 nde bapesi biso po ntango bakofungola moko te tanke donc ntango bafungoli moko il faut basilisa 10 wana mpo na boîte moko ezalaka 10 vaccin o 10 vaccin wana 9 vaccin wana etikali ekolala te soki elali ebebi nde baza koboya kopesa mutu moko vaccin il faut bozala 10 ou bien 20 message na kopesa na baekolo ya Congo ezaki badisponibilize bavaccin mpona bana nyonso po ata lelo eza bana nyonso te nde bazwa bavaccin bana 2020 nani baza wana bazwi vaccin te bapesa eka biso baotoboti na 2021 vraiment vaccin eya po eza vraiment important mpona bana ekengelaka bana bamaladi mosusu bamaladi esagrave. Ongambo ya bango minganga bandimi bozangi mangbele BCG oba l'hôpitalo kasi bayali kokoba na kolakisa pe kotea na baimboka oyo etali motuya ya bangbele eye Dokotolo Frank Kasisa azali ya clinique Amani na Ingumba Beni. Vaccin bengami na kombo ya BCG ezali en sigle eza na kombo ya bato bazoka mo ba liboso ba chercher bacille de calmette et guérin ba français wana nde ba travail sur yango ba liboso nde bapesa kombo na bango abrejaka BCG. Moni mikolo yo avec la pandémie à Covid beaucoup de choses ils ont marché. Chaîne d'approvisionnement, comment on appelle ça, chaîne de froid, il y a qui c'est belé ou est-ce na kamo ba forcément ba conserver et comment ça la passe donc entre autres raisons il y a pandémie et dans la kati entre autres mikolo yo raison il y a grève infirmier dans la grève. Alors, dans la zone de santé, dans l'hôpital général, la poule de Outaka, pendant la grève, alors ça, tout ça, va facteur une soir, il y a que Nicolas qui s'est amené à la tête. Mais il y a travailler sur ça pour qu'il soit disponible. Kinongonga eye, eyanonano ezwamite pona oyo etali, tina ya bozangi ya mangbele. Uta Ingumba Beni, Erikas Mwisi pona Veo Afrique.